Tokobeta Yesu maboka makasi maboko na mololo ya bien. Beta maboko na bien pona Yesu beta bien mololo. The Bible says, Bible lobi. those who know their God shall do exploits. May you clap for your God that you know, a bigger hand clap with a shout of noise of rejoice and victory. Betela Yesu maboko peganga makasi pona bomoi o Yesu apesio ozo pesa yalo kumu pona makaso ya pesio poko ya lelo. I want you to turn to your neighbor. Turn to your neighbor. Tell them you're more than a conqueror. Make sure that he responds. Tell them that you're more than a conqueror. Thank you so much, and may you take your wonderful seat. Merci beaucoup. You're so welcome in the presence of God. Soyez les bienvenus dans la présence en Zambé. And I say good evening to you. When I say good evening to you, I mean let good things happen to you this evening. I say good evening to you. May you get a phone call. May you get a very good phone call. Good evening to you. Bonsoir mutunyoso awa. Good evening to you. Bonsoir lisusu pona mutunyoso. I prophesy in my greeting to you. Na sakoli na kati ya mbote nange pana yo. Before we get to morning, ke avatoko matongo ya lobi. Something good is going to happen to you. Eloko moka malamu ezoke kokomera yo. Good evening to you. Bonsoir lisusu pona mutunyoso. I prophesy upon you. Na sakoli likolo na yo. That sickness will get away from you tonight. Ke maladi wana ezoke kotika nzoto leo. Good evening to you. Bonsoir pona mutunyoso. May you be happy tonight. Tika esengo etonda yo poko ya leo. Good evening to you. Bonsoir, bonsoir. Good evening to you. Bonsoir lisusu. When I say good evening to you, soki nalobi bonsoir to you, my good evening to you, bonsoir nanga epana yo, is different from that neighbor, maybe that person you met on the way. Eza different na mbote oyo kutani na mbutu na nzero pia pazana yo. It is a prophetic greeting. Eza bonsoir moko prophétique. Good evening to you. Nalobili susu bonsoir pona mbutu yo saza awa. May that witchcraft tika kindo kinyoso wana out of my greeting na nzera ya mbote nanga bow down to you. Efuka melayo. May that sickness tika maladi wana out of my greeting na nzera ya mbote nanga come to understand that you have a big card. Ya ko comprendre kozana kwamba good evening to you. Bonsoir lisusu mutu nyoso. Hey. Greetings differ. Greetings differ. Mbote erinkoloba. Greetings differ are different. Mbote eyeba na kalolenge moka bokesani. Ba mbote kesani. Ekesani. So kingana teremia na robi good evening. Soit bonsoir. Na ebe loko na zola tsayu. Monsieur sosori yangu koto balala. Misusu ba mesana na shalom. Oui, eza bien. Eza bien. Mengai na yena pesa yombote good evening. C'est-à-dire que bonsoir. Bonsoir. Na bonsoir na ngai. Nyoso zoru ke bota miwana. Amen mama. Na bonsoir na ngai. Miracle oluka kamikolo nyonse bota miwana. Amen. Na bonsoir na ngai. Mote so bimana kati na ngai zola na bonsoir na ngai nzera ezofunga mapona. Na bonsoir na ngai. Na bonsoir. Amen. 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 Yambango bonsoir. I am so glad nazane sengo makasi to be your mother and your pastor. Kozala mama na yo pe pasteur nao. It is a privilege eza penza privilege that I don't take for granted pe nazwaka yango pamba pamba te to be your pastor pona zala pasteur nao for such a great people. Pona bantu lokola bino ya lokubu. Because as I see right now, parce que nina zombona na minute in my spiritual eyes and in my spirit inside me, na kati ya misu nanga molimo pena molimo oya zana kati. There is no failure here. Ezana mutu moko ya esheke awate. There is no failure here. Eza mutu moko ya eshwana bowo awate. It is a privilege to me
It is a chance to me eza chance pananga to be your pastor, pona za la pasteur na to o be called your mother, pona benga mama na yo to be a mother of victors, kozala mama ya balongi to be a mother of millionaires, kozala mama ya ba millionnaire to be a mother of international people, kozala mama ya batu to be a international mother of successful people. kozala mama ya bato ba It is a réussite chance and I'm so proud of you. eza chance pona za fiel mingi pona yango. Tara, yo soko oyena mawa aweza pale maselesti Amen. tosepelaka aningo tele mana makolo na yo oya zo sara boy na ma tozana matanga te yoka nano longola nano mopepe wana ya malili Pasteur Godé katisa kende koto pesa nga bango mbote ya high five kote kuna mbote ya mitano pepe katisa koto yo na lingina mona mu mbote ya mitano boye malili wana ya Chanel sila nini so pesa malili na Chanel ya boy mbote oya zo déplacer tendendo kia vina ye mbote wane tondi ba millions ya dollars mbote wane tondi mabala mbote wane tondi bavaya mbote wane tondi biloko kitoko mbote ya mitano pesa foto yo kosali yango te pouvoir tele mwana makolo na yo pa hey namona mouvement bless you so much. Zamba pambola yo May the makasi. God of Baraka Mugisha make you happy all the days of your life. Zamba baraka mugisha seperisa yo mikolonyo May sabo he yo. put a smile on your face all the days of your life. Tika chaka suline longi na yo mikolonyo sabo mo ina yo. May the God of Prophet Baraka do you good. Tika zamba baraka mugisha sala yo bolamu. May he make your enemies become your friends. Tika sala banguna na yo bakoma bakamaladi na yo. May the God of Prophet Baraka Mugisha raise you above your enemies. Tika zamba baraka mugisha tomo na libosa banguna na yo. I speak victory above your enemies. Nazola ba victoire likola ba. Nasakora te. Akola mama. Naloba te. Nasakori pona yo pokwa lelo. Okotele malikola banguna na yo. Yes. Nasakori pona lelo. Yes. Oko kende liboso. Nasakori pona lelo. Oko change kombo na yo. Kombo na eza eshagiri susu. Kombo na komi prosper. Kombo na eza eshagiri susu. Kombo na permis komi victoire. Victoire! Receive your victory! Receive your victory! Receive your victory! Receive your victory! As I speak to you tonight, I speak victory! elonga pona mutu nyonso. Betela Yesu maboko lisusu beta bien. Hey, otali makambeza libosoko toyo. Tala makambeza libosoko toyo. Papa Bubaka yakawa. Papa Bubaka yakatokanga foto. Zambe nanga. Beti mulalo te. Suana zua. Suana zua. Tika boy Papa Bubaka. Na simbi yapo simbi mwandamba kotoyo. Aya yezalaka kitoko eza surprise ya kitoko. Zamba pambole papa. Zamba sekisa yo. Tika oya zana kati na biso. Ela tayo. Na libera oksho. Tomla maboka na nikono. Omsho. Ela tayo. Beta maboko makasi, beta maboko pona Yesu. Maboko lisusu kolemba te, kolemba maboko te. Bana na senza bapambare makasi. Wanezalaki mbote ya papa. Mbote ya papa. Yangai kututeme ya papa. Eutie papa. Tuna vazi na papa na yaza nani? Oza mwana nani? Hey. Musuzo yebite papa na ye? Mwaete. Aza nani? Hey. Abungi
Nani wana nana bungi? Soni Soni mwa. Tunanga vaze na papa na yaza nani? Alobi nani Nzambe na ngai? Tuna baruke pa muninga mususu tuna yeke mama na yazara kanani alobi nini aya ya tikelo ko ezali kola mama na yela tayo na yambia ko favere ezali kola mama na yela tayo na yambia soki favere ezali kola na elati yo ataba lokiyo bakokoka yote ataba bundisi yo bakokoka yote. Naikoroba na mulongi moko lelo. Amen mama. Ataba bunti. Ataba pakori ye potopoto. Tous les jours mwana mukonza kotika kaka mwana mukonzi. Kidi. Ataba pakori kisi na kiti na yo wana ya biro. Tous les jours mwana mukonzi kiti kiki. Chama tumburu na kiki. Question za papa na yo azanani. Omoni batu msusto kama ba vagabonde. Oyebi tozo uta wapi ozo kende wapi. Nesiko komi ozo yeba pete. Soki batunike papa na ya zanano oyebi pete. Na yeko vandisa yo. Na makora profete Baraka Mukisha. Na yeko vandisa yo. Na makora mama Claire. Na yeko vandisa yo. Na yeko installe yo. Soki ovandi na makoro oyo. Elonga tous les jours ezala yo. Soki ovandi na makoro oyo. Kendeli boso. Maboko na mololo pona Yesu. Moto yo jama pesa yo eloko azana ngote. Soki nalonga kabitumba yo pokolonga ya yo. Ayo olobi amente koto ozo yebate. Soki naza muzu yo pokozwa. Oyo naza na kati yango nde nazo pesa yo. Soki bakoka koloka ngai te yo pe bakoloka yo te. Amen. Soki babonisa yo mengai menalonga kabango yo pokolonga bango. Amen. Amen. Masi azali lisekwa. Pesa na Biblia. Asekwisi nyoso yanga. Papa Major na Monicrat. Terema wani sikoza. Terema wani sikoza Papa Major. Terema zonga na bapu de wana. Zonga na podie mwana sima mamke sima. Ay. Merci Nzambe Papa Baraka Mukisha. Era komi wana na moni ba komi grad. Na libere grad wana di corona yo. Na libere yango apatia mutuna tina makorona yo. Mutinyosa so teremera zora babirobalo basima na yo. Ezara nivo ya musara. Ezara nivo na familia na sakori yo pena zo sakori roko. Grad. Yamba yanga. Teremsadi susu. Na pesio grad. Resistance dosa. Bukana. Grad. Soki ngai nakoyeba lokuwezo elakolo masi azali lisekwa yasekwisi naolobela mutu nyonso vandi awa nazolatisa ye kindoki oba kindoki ata obangi yango basi balatisa yo kindoki oyo nazokende kolatisa yo eza kindoki ya positivité na vie na yo nazolobola ko kindoki ya negativité elongwa na vie na yo nazolatisa kindoki ya positivité Positivité. obanga te liloba wana kindoki basi babenga biso bandoki to ndima yango yo po ndima yango avokoma awa eza la première fois bapekisi yo me ondimi olobi nakende kuna kaka Victory belongs to Jesus. Elonga ezapona Yesu. Yo
za mutu ordinaire te. Godo za mutu ordinaire te. Na famille na uko kiko zalo zala ki bongo bongo. Nzamba zo sara yo mutu ordinaire koleka. Ordinaire te koleka. Oyo bakanisa kiko sara yango te. Ozo kende ko sara yango. Na zo mono zo kumba jipya pembe. Ay. Jipya pembe. Eloko nyoso tikala ko sala tena famille na yo. Ata na bakoko ya batika ko sala ngote. Nzambe ya baraka zo kende ko pesa yo yango. Na yambi. Soki bakumba ka mutuka te. Na sakori ba mituka. Na yambi. Soki ba baraka te. Na sakori di bara. Soki ba bota kana pasi. Yaya ko zara pasi ni susu. Soki ba katse ka ba barrière te ambaka. Kende ni Tanzania. Kende na Chine. Kende na Belgique. Lobia mene ratio. Abi kozana batu msusu. Diabla vandela yo. Abi memba na micro oyo kotika na kosimba ngote. Ovanda ka musika me olula ka micro. Nine zozo luli sa micro. Na témoignage ya kanga junior zana ngote ko simba micro wana. A partir rero. Oyo zo lula eko koma partir vina yo. Oyo zo lula eko koma. Eko merangai. Atakanga. Yamba onksoni susu. Yamba onksoni susu. Yamba onksoni susu. Double onction. Double onction. Double onction. Double onction. Double onction. Betela Yesu maboko. Soki azali sekwa. Ifo vina ya sekwa. Soki asekwa ki. Nini zotika yo na kunda. Nini? Nzambe na yaza nani? Papa na yaza nani? Oluka kanano sambela kanani? Soki alonga yo pe ifo longa. Alisekwa. Lise. Namona mutu moko. Azokanira bana na yoke bakende libosote. Menazore bela mutu wana. Ayaya roko zane bande nango. Na pena suka nango. Na ye pamba te. Pona ngana dingani na tikana na ndako. Mesoki na ye loko moko na tinda mipobo na mutu moko. Papa elongeza ya yo kodutete bakopesa yo mbongo na yo na eglise yo ndesika pozwi bavandela bane na age komi nango bozozo kende kozwa na se ya ministère oyo otikala komona ngo te mena ba generation na yo tikala koyoka ngo te me a cause ya kotingama na Nzambe oyo Nzamba zoro bengana robera yo ke azokende ko seperisa yo ko na ajo komi na ngo sepera naena kuroba mutu mwako oya bungsi erikia kozana batu msusu komi kwa ya église kaka lokola formalité e koma formalité lisusu te Nzamba yebi yo makoro nyoso nyataka esika oyo kiti wana plastique ovandela ka ba air na ba air etumbaka yo kutu Nzamba zomona memi mwano yo Nzamba robina ngake mwano yo
akobala mukonzi. Yakaliboso, pesa na liboso. Boko kanisa mukoro ya boye, bino boko zaraka lisusu. L'église yoko zaraka menzamba sungo zaraka ka awa. Papa na ina mama na ibango wana. Boko kanisa acto na sali. Saratu ke obi msape foto wana, obomba yango bino bapara. Mwana wako baraka mukonzi. Ko bara mukonza ko baraka. Eko uta na komi pesa na yo. Yoso fongo la generation na sako yeba. Tere masimana ye. Ah, na simbi eloko na yo. Nazo transférer onction ya bokonzi. Kende konza na quartier na yo. Kende konza na famille na yo. Kende konza. Na simbi semence na yo. Nzabarabele na ngai ke oyo za mwasi ya mukonzi. Soki mutaro abari mukonza kozara ordinary te akozara fie moko ya malonga. Na libera onction. Erata yo. Ezora ta bebe na yo. Ezora ta bebe na yo. Apati arera. Oza mutu ordinary susute. Oza sécurité ya mama kaka te. Na pesio bokonzi. Erata makira. Erata nzoto. Erata. Na shofe makira na yo bokonzi. Atobotami na bubora. Na pesio bokonzi. Atobotami na familia kindoki. Na pesio bokonzi. Atobotami na kati ya bitumba. Na pesio bokonzi. Mama yakai. Profite soko nazo sakorera baninga yo pomite na place na bango. Grâce na ina weza pona mutu mnyoso. Eza pona couple o kaka tena ba na simbi. Nazoro bana micro oyo pona mutu nyoso zo yo kangai. Soko ndimi maroba na ngai zamba zoke de ko changer makila na yo. Amen mama. Yo pe yamba mene kote kuna. Moïse botama na bo wumbu Efi ya Moïse te ya biso azaraki mwana ya moumbu bazoboma ba bebe ya garso asuki aza profeti ya ba nation ya nanga na passion bakonzi okozanga kata pare tidi ya mwana oyo akokende kokomisa yesiko kanisa kiteko kikokoma na passion pouvoir so Betere maboko abie beta maboko abie mukonzi na yo simba mwana wana na vale hai nateya te nazo sentir na continue kaka boy nateya te ay nateya te Moïse abotama na bitumba abotama na koboyama mikolo wana farawazo boma bana mibali akozi alipambori ezaraki likolo bana mibali ya Israeli alobiso kitotiki bana mibali oyo aya ya bako yako konza biso apesi mutindo bakata mutu soki bakati mwana mubali mutu mwaye batu basi multiplier zate mama za awa comprendre roba meni ya bien alobi ba Israël baza étranger bazoro ba parlement sere suza étranger aya ya soki totiki parlement
eko yako silisa biso Basi Moïse mama na yazaraki courage alobi atoria kaka ba mususu Farao atokataka mituba mususu atobo mibana misusu oyo kosimba yete nateya kaka boy nateya te mutinde ute pa ya mukonzi soki totiki bana Israel oyo mabere na biso ezosira haye tanga bie Bible na yo Farao alobi bokata mitu bana mibali nyonso Israel po fasi oyo bazoyela bazolia mabere na biso baza na eloko natikala komona te baza na vitesi natikala komona te tika tokata mitu ya generation na bango eloko Farao ayebaki te biso nyonso tokoki kozala babebe mekoza babebe moko basimbaka te biso nyonso tokoki kozala bapastere mekoza bapastere basimbaka te biso nyonso tokoki kozala bana na Nzambe koza bana na Nzambe basimbaka te biso nyonso tokoki kozala bana bato mekoza bana bato bakoma bana bato lisusu yebisi ngai mutinde pe Samarie basoda babimie babandi kokata mitubana bebe bazoluka nini ipambo lezali korona bango diable atakaka te esikeza vide na ebito soko zolanda kaka nzembo soto zolanda mateya nasime komi katikati ya mateya landa mateya oyo masakoli na yeza na kati landa mateya oyo lobiko na yeza na kati landa mateya oyo deliverance na yeza na kati landa mateya oyo akati babebe moko mibale misatu mine mil paso babebe bakei mama ya Moïse ayebaki Valeri eloko na ye alobi bozokata batebele nayebi bozoluka ngaye bozokata bana ebele nayebi bozoluka ya ngaye bozosilisa bebe inosa nayebi bozoyela ya ngaye me agra bozoyela ya